L'homme prudent voit le mal de loin. Tolie bango. Na hydrogène, nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Papi Gen, tolobela vie. Mister Siatoli. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga no te. Papi Gen, tolobela vie. Avec Adi Lodolé, c'est le jeu, c'est beau comme un deux journées. Nazalaka moninga na yo te. Nazalaka moninga na yo te. Quatre fois prêtre, Washington grand pays. Papi Gen, tolobela vie. Papi Gen, tolobela vie. WS Production, Willis Yonga. WS Production, Willis Yonga. Nous sommes encore là devant ba poste téléviseur na bino, devant ba téléphone, ba tablette, ba ordinateur, ainsi que ba réseau nyonso oyo bozwaka biso à travers Tolobela Vie officielle. En tout cas, un grand merci à vous. Merci à la grande équipe à Tolobela Vie. Bino nyonso bozalaka wana, merci. Washington, merci. Eric Shimanoka. Merci, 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 merci. Encore une fois, lelo, naye kokutana na JC Lusata, boyebi ke na ndeko na biso Jean-Claude, tobetaka masolo oyo eza kosalama. Lelo, tosola un sujet très, très, très important. Sujet oyo peut-être, oyebi kala ezalaka na slogan moko na Kinshasa banda oloba, basekaka yo e bato mosusu bazongisi oyebaka te. Makambo ezosalama na communauté, c'est la honte. Yango toye lelo po tosola avec des preuves à l'appui. Nous avons des voices. Ah. Il y a une maman qui nous a envoyé des voices comme quoi, en tout cas, papa boloba yango. Yango moni biso toleka na biso pamba pamba te. Juste Lusata, bonjour. Oui, bonjour Papa Gen, bonjour Chani Lusata Boskolo Yelisa et puis maman Vovo Charlotte. Bato na bato oyo balingaka ngai, Lopatanga à Versailles. Voilà. Toye lisusu tosolola parce que bato babengi bengi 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 ebele. Oyebi émission tosala oyo, balobi eza kosunga bato. Alors mekana kofongola, mekana kofongola maman Poke, lelo tobeta sur nini? Merci na ba commentaire na bino tomonaki oyo elekaki, boyebi ndenge tosololaki makambo, toyaka na vérité mpona kosunga peuple congolais, communauté na biso, po toyeba kokende liboso. Mais tout n'est pas facile. Lelo toye parce que kaka mpona ba congolais oyo ya biso. Moi je ne parle pas d'autres congolais parce que nayebi nanga millier mosusu te. Je parle de Congo et Kinshasa. Moi je suis natif de Kinshasa. Ah ouais. Moi na Léopoldville. Ata mikolo mingi na mboka oyo, mais kuna maki, place motolu nanga ezalaki kuna na mama yemo. Na année moko boye na janvier. Et ça, moi, Papi Gen, dans le sens que biso toza ko changer te. On parle de l'intégration, mais quand on parle de l'intégration, mais tout le monde va comprendre l'intégration, eza nini? Est-ce que ça motema mabe? Est-ce que ça nini? Comment se fait-il yo ozotala ngai? Olata kitoko, olakisa ba griffe na yo, bazomona yo, sapata kitoko. Biso olati sali te ti. Yo olata kitoko. Comment se fait-il bozoya na ba fête ya bato ba kosala bêtise? Papi, sujet ali boye, na kende mwa moke bongo na nini po toloba sujet ya ba fête ya biso ba congolais. Mama wana abengi ba preuve yali comme toujours parce que biso toya lokola ba site mosusu te oyo ya kobeta masapo. Asali lisolo na ye, abongisi lisapo po ya koloba, po azwa mwa lipa kolia. Non, biso toya bongo te. Parce que toye na bureau, oyo eza bureau, toye kosolola masolo oyo po tomeka kosunga yo ozotala ngai, na yo ozofinga nga, ozoba ndenge olingi, ozoloba loba ba commentaire ezanga ntina, on te remercie. Parce qu'on répond les imbéciles toujours par le silence. Le silence est une réponse aussi. Tozoloba likambo ba congolais. Mama wana asalisi feti na ye. Abengisi bato. Plus de 300 personnes na salle. Ekomi na ngonga moko boye. Yango Papi Gen, je répète à chaque fois que toza mitema mabe. Congolais, la plupart tolingani te. Yango na mboka na biso ezoko avancer te parce que tolingani te biso moko. Ntango na Papi Gen, Asali boye, olosunga ye, yoka okei na Papi Gen kuna na mutakala, obimisi mutakala na ye libanda. Omonaki kuna ofilme. Yo pana ngo Boketshu wa yambo abi, eh, Congolais alingi mutakala, pia mutakala ya mutu tel, pia mutakala ya mutu tel. Eza ndenge na biso, toa mitema mabe. Oza nango te. Mutakala pe ya mutu mosusu ekoya pe. Oza nango te, ebimi te. Mutakala nani ebimaki, yo oza nango te, etindelanga ko pardon. Asengi pe pardon. Congolais. Mais comment se fait-il moninga asali feti na ye, abengisi bato, abimisi mbongo na ye ebele. Yo ye na feti, ekomi tanga ba cadeau. Osali ba bêtises. Pourquoi toza ba biso wana na okende de bêtises yango eza nini? Kaka bato oyo bazalaki wana oyo bayaki feti ebele oyo batondaki wana oyo bazobina ba lokola mokele oyo koma abina, alakisaka sapato, alakisaka boye, alokisa ye moto alataka bien. Yo moto olataka bien, na kati ya enveloppe otia enveloppe mosusu, otie eloko na kati te. Yo moto olataka bien, enveloppe wana okotia moto mbongo, otieli ntango mosusu 3 euro, otie odouble enveloppe, oye mpo otie ozobina boye na boye, opesi eloko te. Est ce que wana eza normal? Yango likambo toyeli mpo na mitema ya bato ya mabe. Avant na développer susu, natikeli yo passage oyo toyei mpo na ngo. Voilà, merci. Je crois que oyo eza sujet moko très important. Je me rappelle, avant natia bino voice, je me rappelle une fois, je fais une animation na fête moko quelque part. Alors j'étais étonné parce que les gens, bato bayaki wana très bien habillés. Mwasi wana abimisaki mbongo na ye, bato baliaki bien, bamelaki bien. Franchement, bato bazalaki très propre, hein, au top. Comme toujours. Comme toujours, comme d'habitude. Parce que Bacongolais balingaka, eh, Bacongolais balingaka vraiment, bazala propre, hein, à chaque fois. Mais ce qui m'a étonné, ezalaki que bato balie, c'est-à-dire des gens responsables. Au moins, non, lui c'est un responsable. Il a mangé, il a bu, il a dansé. C'est-à-dire, pendant qu'on lia wana, yeba qu'il y a quelqu'un qui a fait sortir son argent déjà pour yo kolia wana. Tokenda ba l'autre là, ba resto, hein, tobisa bambongo. Bilambo tolataka. Totali bien. Na ba resto ya bilamba tolata na fête, na fête pena, c'est-à-dire olingi oza olingi pena olingi, hein, o se faire remarquer. Voilà. Mais donc pour se faire remarquer, faut pour distinguer, il faut olata bilamba ya sika. Bilamba olata na restaurant te. Pour na restaurant la normal, hein, OK restaurant. Mais na fête, c'est-à-dire OK fête. Mais yo na mutu nebi ko fête, ba pesi yo enveloppe. Et plutôt ba pesi yo invitation. Alors, lisolo yango eza ke ntango naosala animation, donc yango mpe esalaki na bayele makambo wana, parce que j'étais franchement, j'étais touché, j'étais très déçu na comportement wana. Bato balie, bameli. Maintenant tobi bon, animateur a annoncé: maintenant c'est l'heure, si vous avez amené quelque chose pour les mariés, eza mpe mariage, hein? Soki omemaki quelque chose, yaka sikoyo kopesa bamariés. Nayebisa yo, na Paris yango émission tosala nde na mingimingi bato ya Paris bayebisi biso, babi, parce que vous allez écouter des voices awa toza nango. Nabandi koloba na bi bon, heureusement moi j'avais pas mangé, hein, fête yango j'avais pas mangé, namelai pe te, parce que nazalaki kutu sous cure. Et puis nasi bato babi, moi je pas mangé. C'est-à-dire c'est donnant donnant. Si quelqu'un te donne l'invitation, il faut savoir déjà que la personne te considère. Exactement, oui. Parce que moto akopesa bato, aza combien de personnes banda botama yebi na mokili. Mais s'il a pensé à toi, c'est que il y a une considération oyo moto wana aza nango envers toi. Sikoyo moto azwi, apesi yo invitation na ye. C'est-à-dire la personne t'a honoré, toloba bongo. Exactement, oui. Sikoyo yo faut zongo, ce n'est pas sincère te. Parce que retour eza nini? Yo mpe faut honorer la personne qui t'a honoré. C'est comme ça. Faut respecter moto azopesa respect. Un petit geste. Un petit geste. Bambongo tolia yango awa, je répète encore, bambongo tolia na biso yango awa. Oyebi ke j'étais étonné ya komona mpenza ere bacadeau. Fête yango ezalaki ya plus de bavrai jo à Paris, hein. Fête ezalaki ya plus de, franchement nasimisa bango touche. Omoni, ça a pris du temps pour que lelo nzoka nde, parce que moi j'ai remarqué ça. Et ekomi yaka bacadeau. Mama na ngai, animateur voix ekauki. Amenez vos cadeaux, bato bavandi baotala. Après avoir bien mangé, bavandi baotala. En tout cas, nakokosa te. Nakokosa te, nakotanga ma bato mosusu te, mais nakendaka na mwana mwasi moko lelo asalaka mpe makambo na ye, nzela na ye, ayebi makambo yango naoloba oyo. Kenda na ye, fa tosala animation na ye wana, sika nazoyekola nango mosala. Mwana mwasi yango oyebi ke naobi non, nandoyesa bato, j'ai insisté, naobi so bapesi cadeau te, toleka etape te. Donc miso baza baosambela Nzambe alela bonga alekisa kaka etape, toleka. Bavandi na bango, fait de compte, bapesa mwana mwasi wana cadeau te. Ah oui, bato apesaki cadeau yaka famille na ye. Ah, on amonaki, et puis en tout cas pas plus de 20 personnes, mais plus de 400 personnes bazalaki invité, pas plus de 20 personnes bapesi cadeau. Nga nakasa neti bakoya, et puis non, c'est la honte. Alors totia no voice, boyoka no voice oyo par là, peut-être vous allez comprendre makambo biso tooloba. Oui, peut-être. Provenance ya makambo tooloba. Eza masapo te. Toyoka voice. Après avoir koyoka voice, maintenant nous on va essayer un peu ya komarteler, hein, oui. Ya kobeta un peu sete likolo ya na badécision tozwi. Na badécision tozwi, parce qu'il y a des décisions. Oyo soki osingo osalisa feti na yo, n'hésitez pas te, naloba sikoyo te, n'hésitez pas, obengisi biso, biso tokoya wana totala. Totala, toza bainspecteur te, mais c'est-à-dire il faut valoriser la personne qui t'a honoré. Moto moko apesi yo valeur, il a pensé à toi, il t'a donné une invitation na soirée na ye. Voilà. Voilà. Nyata lisolo oyo na Congolais ayoka makambo oyo basalaka na bana ya France, surtout bamboka natangeli yo Londres oyo nga nakenda, namona kitoko. Bapesaka mboka na espèce. Suisse kutu n'en parlons pas, Belgique kutu n'en parlons pas. Donc oyo tozobetela lisolo ya bana France, tochange. Papi Gen, zwa lipwepe, beta lisolo oyo communauté na biso yoka. Tia onoko ya bana, bon week-end. Oh, wapi yango esukaka bon? Ngai naza nango mobimba. Allo, bonjour, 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 noko ya bana Papi Gen, tolobela vie, eloko ya makasi. Voilà. Noko ya bana, nangi napesa lisolo, noko ya bana. Noko ya bana, nangi obeta sete, obeta sete, obeta sete na communauté na biso, communauté congolaise. Noko, eloko eleki na libota na ngai, communauté congolaise, toza mitema mabe, toza mitema mabe. Papa, feti aleki na ngai esalamaki awa na France. Nakotanga na nga nkombo te, mais esalamaki awa na France. Congolais, leki na ngai asala bainvitation, tobengisa au moins 300 personnes. Baye na feti, papa, bato ya bakombo ye, bato ya bilamba ye, bato ya banini ye, balata kitoko ye, bato ya malonga ye, baya na feti, papa. Noko, eloko oyo fo esila na communauté na biso, toza mitema mabe. Noko, baenveloppe bainvitation, molongo esalami nde bazobengaka elera baenveloppe pa molongo esalama. Noko, ba 10 € na baenveloppe, ba 20 € na baenveloppe, baenveloppe anonyme, baenveloppe mosusu bazwi enveloppe, enveloppe sur enveloppe. Donc enveloppe azwi enveloppe mosusu ya vierge atie na kati oyo, ozokanisa nde mbongo eza na kati, ozoka enveloppe mosusu ya vierge. Baenveloppe bakoma kombo te. Mpo na nini kosala ndenge wana na 3 € kotiela ndeko no 3 €? Mpo na nini toza mitema mabe boye? Vraiment, communauté congolaise, toza mitema mabe. Ndeko na bino abengisi bino, asombi biloko ya kolia, asombi masanga. Tosalaka bafete mpo tozongisa mbongo oyo dépensaki na feti, mais ne fût-ce que un petit rien, bozongisa ndeko na bino na esengo nyonso. Bolateli bilamba na bino, bayoshi banini banini, boye mpenza na feti, odéplacer mpe na ndako, oye olati bacostume, vraiment bosimbani mpe na loboko, monsieur, madame, ozoya kopesa enveloppe ya 10 €, ya 20 €, 3 € akonake mosika na baenveloppe anonyme. Vraiment, mpo na nini ndenge wana? Mpo na nini toza mitema mabe, bandeko na nga? Nga naza kokende bafete na Suisse. Suisse, bato ya Suisse, bofanda na bino. Chapeau. Longonia, losako, mpo bato wana mpena bapesaka mbongo, batalaka. Batala te, voilà. Bana Londres. Londres likolo. Oye. Bajine nanga mpe te naza. Oh, mama. Boye bozokende pesa motu mbongo mpena boye, amonake napesaki yo boye. Belgique n'en parlons pas, basalaka mulongo, mais mulongo nazomona mpena ke na kati eloko eza na kati. Bana France to change, bana ya France to change, toza mitema mabe. Bapapa, bamama, to change. Ndeko akobengisa na fête, abengisi yo mpo boya bosepela elongo, bosepela elongo, mpo ezali mpo na intérêt kaka ya kosepela. Bosepela mpo moninga asali eloko oyo yali ke mpo biso nyonso toseka na yango. Mais toza mitema mabe, hein? Toza mitema mabe, hein, bana France, hein? Eh, bino bongo, bino bongo bomemi mpe ya komema masanga mpe boyibi na bino mpe bokei badiake na lele epai botia bavin na basaki epai bomema babière ya komema na ba 5 € na ba 10 € na ba 20 € na 3 € nake mosika. Tochange yango wana. Omoni eloko nabaki na kobetela yango, Papi Gen abetela yango communauté. Tochange, totika mpe makambo koyaka na baenveloppe na bafeti. Oye na feti, kamata kaka mbongo, opesa na espèce. Ndeko amonaka opesaki nga 10 €, opesaki nga 20 €. Akata. Olieke boyaka na baenveloppe ya bamascarade, otie mpe enveloppe, okomi kombo te, otie enveloppe, oye na 10 €, otie enveloppe, oye na 20 € na ba 5 €. Pourquoi, pourquoi, pourquoi toza mitema mabe boye? Pourquoi? Voilà, je crois que boyoki, c'est-à-dire so oyoki na bato oyo baorganisateur ya bafête bokomi kolela boye parce que ça n'est trop, eleki ndelo. Loba, natikeli yo, natikeli yo pasa nord. Nga kombo na nga Zairo Atata Shani. Voilà. Eliot Claude. Ngai Papi Gen, papa na Genevieve, papa na Maureen, papa na Ravi. Tout ça. Tout ça, tout ça, tout ça. Toya mpona kosakana te, toye mpo tobikisa yo, yo moto na Nsima TV. Napusana bien bien. Pusana pena, pusana pena. Fo yo moto otala ngai na Nsima TV. Voilà. Yo wana okende na bafête ya bato, yo wana okende toujours na baemporte. Na ndako noliaka te. Tata monene boye. Saiwa. Oliaka te. Senge kuna mpe sali te, osukoli senge te, na caleçon osukoli te. Oye fête, oliki baveste ano ti na parfum ya wenze ya 3 €. Oye bato bamona yo mpo influence bato, omonaka yo adanse. Omona Bill Gates te? Bill Gates aza na jean na chemise, mais millionnaire so milliardaire, mbongo elekeli ye. Yo moyibi, bino boyi place fête bokendaki, oza na mbongo te, oza na eloko te, olati bakosi bayoshi ya Chine, ya Ngwanzu. So bozalaki na bacostume ya solo to biloko ya solo, boka bosala nio. Bapesi invitation pendant to un mois to 2 mois ya mariage, tia ata 100 €, tia na kati. Mpe nga na mikomisi te, nga so nabimi na madame, tokei na anniversaire, en tout cas tobetaka moto. Yo ndenge ozotala ngo, oza na carte bleu wana découvert ntango so ya 500 to nini, okozwa ata 100 € tokotisa na enveloppe to 200 € na mwasi na mpo na valeur, botie kombo na kati ya lokola likelemba ti. Yo moko olata bachemise ya 2 €, batricot 3 € na wenze na biloko bayosha lokuta. Toyebi mo chemise nanga ya 80 €, ya Capel. Capel, oyebi Capel ya nango yoshi te, mais ya Capel oyo ayebi, ayebi. Mais totikaki ndoki, toza, c'est la sorcellerie. Mwasi na yo atie saki, azokotisa biloko na kati. Biloko ya kolia. Biloko ya kolia. Yo mobali ozwi masanga, lekisanga ozokota, odendela bato pampamba. Wa mobali te, boza mibali te na basi na bino. Comme je répète toujours, oza na nsima wana, ngai en face te. Okoki kopense ndenge olingi, mais nous, nous sommes là pour vous éduquer. Bino bozala indicable, hein, pas bien. Donc bosisa baclasse, bino boza baindicable, bakoki koéduquer bino tout. Soki nzete se etengamaki, il faut kokata. Mais non, toluka tobongisa nzete yango, bata communauté yango esambwa nango. Ezalaki biso babi Zaïrois to Congolais, on est toza fier. Donc yo lokola olati yoji na fête, okoyima cadeau te, olataki yoji na te. Eza bozo, eza mpe vrai yoji te. Andeko na toyebi te. Te, vrai ou faux etali ye mona motema na. Te te, yoka Papi Ken, totika bajeu wana. Papi Ken, ngai car na ngai eza car normal, nayebi soki one. Papi Ken, car nosoki ya monene boye, ya kitoko boye, pneu nango déjà ya 2000 €. Papi Ken aza na car moko, pneu nango eza cher déjà. Eh pardon, sika wana bomisanga. Sikoyo soki ozwi panne, nde mona Zaïrois, osomi yo so na cope, soki ya nini, ezala ya vrai, ezala ya solo. On s'en fout de ta vie. Mais quand on t'invite, bapesi yo valeur. Ndenge Papi Gen alobi awa. Zala mutu. 100 € na yo wana to 50 € tia na sac. Ekobikisa nango mutu te. Mutu wana asalisaki feti na ye wana, a dépensaki peut-être, en gros, peut-être ba 10, 15 000, parce que feti ya blague te. Deux fois te. Yo sikoyo oye na mwasi na yo, azwi soki abambi bambi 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 bambi, alati ba plante, atie banzaka, asali boye na boye, ba dépense bosalaki ya banzaka wana. Hein? Bokotia ata mbongo na ke nini te, botia ata mwa parti moko boye na enveloppe boya kosala ata mwa biso bakongo babenga yango soko nini wana na moninga. Il faut tous se respecter te. Po na matanga basalaka so moto akufeli, basali liste. Ata ngutu akufelaki awa na mwana nanga moto te o. Baye kotala ngai te, donc boyebi na émission nasalaki. Toa mitema mabe biso ya Congolais. Ozokende feti po olia, omela, mais ata mwa eza te. Kibomoto. Eh, yo okenda kolia ntaba, nanga na ntaba, okoki kosala, eh, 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 Okenda kuna okenda kofele? Na ye na yoji na yango opesa na olati bango yoji bapesi yo taba. Hein? Alors ozwi sapato olongoli, olongoli sapato olobi ngai soko redio, alors ozwi masango tie na kati ozomela, bazoba. Bon, Papi Gen, nga liteya kanda te, mais tosala attention parce que bino ba Congolais bwana problème. Je ne suis pas là pour généraliser les gens parce que ba Congolais oyo baza tout droit bazali. To bakisa te makambo ngo na lobi te, oyo Zaïrois kasa non. Non, ya mabe bazali, ya malamu bazali. Pembe ezali, mwindo ezali. Nazomona bino oyo boza na makanisi wana. Oyo bokenda na babeli bosala biloko bosonga nango na ndako. Boliaka te. Yo mwasi na mobali boliaka te. Yango bolambaka te. Bino bato ya liboso mpe kaka na kati ya sac, na kati ya fete ya bato, bokontrolaka, bosievaka, bokende kosuba, pam, pam, bokosuba na libanda, bozosuba, boyebisa ba voiture na kosuba. Basenzi. Kaka bino kaka bobuka ba vitre ya bato na ba voiture. Na ntango bakombo awa. Oyo nga mona moni, oyo na filma awa na fete bozoyiba. Bazuzi bakomba yebana, ozwi masango tia na sac ozokende nango. Voilà. Parce que si tu tires na Continue, na continue. na panza nanu. C'est déchaîné, c'est déchaîné, c'est déchaîné. Totika ba jeu oyo. Voilà. Ba décision to yango na suka to sisa. Na suka, ouais. Bato balinga Papi Gen. Na bato bayinaka ngai, bokoyoka loko to ba na suka o. Bokolanda ngo ekobikisa bino. Je crois que ceux qui bapesi yo invitation nde tolobi wana, il faut quelque part oyebaki moto apesi invitation wana akoconsidérer yo, apesi invitation wana avec beaucoup de considération. Attends, héros, Alors, c'est quoi ça? soki omoni que oza na cadeau te ya komemela ye, tika ava na ndako. C'est malamu kutu obengi ye, hein, oyebisi oyebi en tout Dans cas, ce contretemps. Na te, oyebisi pe clair que non, en tout cas mon frère, pour t'honorer, je voulais pas venir sans cadeau. Donc, so omoni nga na ye te parce que na manquait cadeau. Donc, na ndenge na nga, na ndenge ya respect na nga, nakoya ndenge wana te. Oyebisi mutu moninga vérité. Amona mabe, oyebisi que non, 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 non. Soko omonaki elongi na nga na fête na yo te, mon frère Nicolo na traversé ba période moko. Alors je pouvais pas venir na fête na yo maboko pamba. Nakoya te na ya kokosa. Oyebi, j'étais choqué na fête moko nakenda mikolo moko tolekaka awa, kaka mikolo kaka. Moto moko alati bien, alati bien. Franchement, moi mobali, il était très bien habillé. Sikoyo, j'étais étonné tango apesa mbongo wana, tango apesa enveloppe wana, parce que après nga nakendeki tokende kotanga bafunga ba enveloppe. Enveloppe oyo apesa ezali ya kaki, nga namonaki yango. Oyo tango bafunga enveloppe na kati, namoni 5 €. Ah non. Oyebi ke navandi boye ti nabi, ah. Mais faut mona, et puis naobi, hein, yango ezalaka nini yango vraiment? Oke na feti, otondisi biloko na sani boye. Eh! Tala, papa. Papa, surtout ba papa d'abord. Papa. Ça peut maman, oh. Moi, si na ye, baki na moi si na ye. Bon, papa na maman. Na tomba bela ngo ti. Oyebi, avant de sortir à la maison, il faut manger. Oui. Surtout avant d'aller dans une fête. Oui. Prépare-toi. C'est-à-dire préparer les bumunayo. Exactement. Il faut, il faut. Oyebi, ça, batu misusu, ayebi na fête, bo aller na été. Te, bon, quelque part mpe mabe. Nyonso biloko etondi na mesa. Te, quelque part mpe mabe, quelque part mabe. Non, jusqu'au ça, oyebi, nakenda Benjamin Benj d'or na Grenoble, napesi ye mbote. Beye tokenda, moto moko ainvitaki biso na Lyon, mwana mwasi moko ainvita biso na Lyon. Ntango tokei na Lyon, tovandi boye, Benjamin yebanga mbona oloba oyo nga apesa nga avec de preuves, avec de preuves, et puis na citera bakomba bato, c'est-à-dire bato tozali na bango. Tokomi boye, tovandi, siko fête eselekaki neti lobi, ezalaki anniversaire moko elekaki neti lobi. Siko lelo biso toke, elekaki samedi, tozwaki tante, toke siko dimanche. Ntango toke, tokomi na fête yango, na place yango, tovandi, bayambi biso, boyaki te. Biloko bayambaki te, biloko ebele. Bakende siko, fo kokende kose servir. Nga siko tellement nazali kokipe, baosala nga, baobongisa nga ntv, bamaster baoke, baokezwa biloko. Namoni petit na nga Benjamin aki azwi mwa likayabu moko, mwa pilipili. Namoni aloba motu yango, de toute façon eza remarque, eza makambo ya mabe, nasepela nango te yango. Donc tellement coïncide, mwa likayabu, mwa nini, mwa kwanga, mwa osanti sani kosani polele. Faut ozala na respect, c'est-à-dire respect basomba yango te. Respect, il faut yo luka respect na yo. Mpo moto abanga yo, apesa valeur. Oyebi ke motu moko akenda mpena, azwa makayabu, azwi soso, azwi makembe ebele, ozo comprendre, azwi ngolo, azwi ngulu, azwi taba. Siko sani ne pene etondi mpena, etie mpena bowu. E oyebi ke sikoyo bafille wana baosesiko bakomisa e vie, lia na yo, lia na yo, biloko eza ebele, biloko eza ebele. Ake alie, asisi, oyebi ke akezwa deuxième. Ah, te, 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 ezalaka te. Abombaki na kati sachet, teke nango na ndako. Akezwa deuxième tour po alia, atondisi mpe su ndenge wana. Ah, te, ngai mona akende nano na pale. Oyebi ke navandi boye, ntina oyebi oza, oyebi bandeko, Bible mpe elobi: "Fuyez les mauvaises compagnies." Eza na bacamarade mosusu ayoki so soni moko ya kosakana te. Eza bacamarade mosusu, hein? Tikotak, pasteur Tikotak, napesi yo mbote ebele. Motu nanga Tikotak na lemiro, napesi yo mbote ebele. Eza bato mosusu baya tikotak, otambola nde boye, mbala moko akopi oyo neti jise lusata. Ayebi ke so atambola na nga, ayebi ke atukoyoka soni en aucune fois. So totambola na, ayebi ke non, eloko oyo Papi Gen te, ayebi ke non, c'est-à-dire ndenge okende, ndenge okende. Osombeli ngai koka te. Sikoyo tala koke ya te. Parce que toza bilialia te. Osombeli ngai koka te. Toza bimelamela te. C'est-à-dire un moment il faut se contrôler dans la vie. Bandeko, so bapesi yo invitation na vie, yebake moto wana alingi yo mingi, mpo bato baza ebele, batie yo na liste. C'est comme le mariage. Voilà. Soki omoni ke kosimba te, comment yo oza, comment obongisi bilamba na yo elata kuna, obongisi bilamba sikoyo. Mpe doute seke bilamba eza indien ya ba Inde. Parce que pour, c'est-à-dire pour valoriser tes vêtements, il faut nécessairement opesa, kopesa bilamba no valeur. Eza obi ntango ozotema mpo opesa cadeau na yo, toloba ngo na nsima, mais opesi d'abord bilamba no wana valeur. Bamoni mpenza keno motu na bien. Yo osomba elamba, osomba chemise ya 1000 euros, chemise moko osomba nde bosomba yango soki combien, je sais pas, nde bosomba yango, je sais pas. Osombi bilamba na yango soki ya ndenge nini, okei. Oyebi nga na mipesaka valeur ya osakana te, epesa. Et puis d'abord conscience na yo faut esala vraiment, vraiment, vraiment. Ozwi dire ata moto amona yo te. Et puis c'est pareil na bato na bato bakomela oyo bafingaka bato na se, c'est pareil. Parce que nabi, est ce que boutilisaka mpena baconscience na bino? Nga so otali video mo, namoni ke nazozwa ngelo te na kati, nazape yango tout de suite. Nga bafingi nga pédé. Omoni, donc so namoni nango eloko mwa ndenge wana, nazape na ngango. Mais ntango, parce que ntango osala yango, oza yo moko na réalité na yo, na vie na yo, na conscience. Na conscience na yo. Sikoyo maintenant oza kose permettre ofinga mutu, la personne que tu connais pas. Neti moko ayebisa ngai, bon, wana kutu ça sert à rien, parce que ye moko moto azoba ndenge wana, il arrive même pas à kokomata phrase yango mpe bien. Vraiment c'est regrettable. Tozalaka nde modi yango moni alobaka nazalaka moninga na yo te, parce que wana ezwa bacouche tout, on n'est pas pareil. Biso toya bato totangi kelasi. Je sais comment respecter les gens, je sais comment se comporter, parce que bacomportement mosusu mpe elasa. D'abord oza très mal éduqué, parce que moto aza éduqué, moto awuti na famille moko ya malamu, famille malamu ya famille ya mbongo te, famille malamu ya famille eza bien éduqué, hein. Voilà. Moto awuti na famille ya oyo bato babota babimi kuna baa bien éduqué, je crois que moto wana akozala exemplaire. Je crois que moto wana so alingi akende fête, na kati enveloppe na ye, ata moto akomona te, okotia moins de, Okotia moins de. Ngai amona femme na nga, namona oyebi femme na nga, soki ake na fête, soki apesi yo enveloppe, namonaka ye, natalaka ye, parce que je contrôle tout. So apesi yo enveloppe, yebaka apesi yo une enveloppe oyo en tout cas omérite yango. Ozo comprendre? Donc so atie 50 balles, tatia 100 balles. Et ça dépend. Et ça dépend. Et ça dépend. Oui. Ça dépend pas de la fête. Fête mosusu mosusu un peu plus. Parce que fête mosusu na pena mosusu, bo contribuer qui contribuer contribuer contribuer, bon, après na kata fête omimi mwani. Papa, otia pena 5 euros, otia 10 euros, 3 euros. Banveloppe otuna. Otia 20 euros. Déjà moto apa louer salle, ba futi combien? Kaka DJ azobeta bino musique wana, il est payé. Moto wana afuti ye mbongo, afuti DJ wana. Moni kolia wana, service traiteur wana, bato balambi bafutami na afuti bango, moto abengisi yo. Bon, ba Jack Daniel, papa. Masanga. Sikoyo nakomi sikoyo na stade oyo mosusu, nakota na stade mosusu vite. Kokota nano te, oyo décision suka oyo. Te, ya suka te, ya suka te, naza nano na kati. Ça m'étonne, ekamwisaka makasi, oyo ekomi lokola maladie. Chronique. Babengisi yo na fête, opesi mpe rien. Bon, opesa, opesa te, hein? Opesa, opesa te, linga ata mokolo fête, hein? Abenga yo biso ke non, eh, kasi zwa ata mwa mbuma mikato oyo, memela bana. Mais normalement mpe na pire esprit, totika comportement wana eya saleté makasi, eosalir bato mosusu mpa koya wana amemi ni cadeau, amemi ata eloko te. Mais mponi bobebisa baninga feti boye? Baninga babimisaki mbongo lobi na ntongo, ata mosusu biloko wana oyo kotikala wana esunga bango na ndako na bango, balia yango ata pendant 2 semaines. Babimisaki mbongo, masanga wana esunga bango. E salisa feti, eh? Masanga na biloko etikala yango, mofi tobeta se te. Makambo oyo eya soni ya kosakana te. C'est-à-dire groupe na bino bayebi ke groupe oyo bapesaka cadeau te. Donc c'est-à-dire bino bokata nzoloko na cadeau. Donc bino bozwi sikoyo nzoloko ya kokende korécupérer biloko na fête. Na basi na bango. Donc na basi na mibali pareil. Mobali okende fête, ozonga na basuki ya lokuta tie na banini. Moyibi. Oyebi ke franchement ça fait très mal. Olambaka te mpa na yo. Comportement oyo. Oyebi mpila kwanga te. Non, comportement ofesila, comportement. Makolo soso, t'as pas honte? Faut ça, moto ata na Afrique po tomboka biloko olia, hein? Eza nini? Biro moto azala te to Afrika bino etondi. Nabi sikoyo eza nini? Eza ya motema mabe, ya motema mabe. Koboya kolamba to eza paresse? Eza motema mabe, ndeko nanga. Sorcier oyo balobaka eza na maseke. Tona biso omona ete na bacomportement na biso tomona bandoki na bacomportement na biso. C'est la sorcellerie, eza motema mabe. Nde babiki na ti koloba awa, eza motema mabe. Comment ça fait dire ondima kosala biloko ya boye? Oyebi ke nakei pa ya bato, oyebi ke ngai boye boye, mpo osala mwa geste wana osala opasi, se koza motema mabe. Non seulement ke na toilette kuna osubi, osubi. Na même occasion obebisi, osubi, osubi, obebisi. Na se obebisa sa bato. Non seulement ça, ozokota boye, bato bamona yo kaka pepe kalakala. Nazalaka na kini o bango bautaka non bolakisa basabata ya bacordonnier bwa bazoba. Ozoya fête, olobiki nga danse, nga bazotala ngai kwa okati basuki. Sambo na poche eloko te. Eloko te. Na mwasi to bazotala mobali na ngai, soko jo na ngai eloko mpe te, soutien mpe mosusu change na yo te. Siko to boyaki bobino mbai na mwasi na bien, na bien, na bien. N'importe quoi. Na bien juste lusata to bayaki ye na mwasi na ndako, bamitalaki enveloppe bango oyo. Oyo bayaki nango te. Papa, eloko toloba siko, boza bandoki. Papi Ken, koseka te yaya. Ça, c'est la sorcellerie pure et simple, c'est la sorcellerie. Ngai te koloba wana mikumisi na ngai te, nana nga danse te o, na Zairois, na mwana mosala na bino. Nana nga moto ya suka, nde Jiba alobaka. Naza moto ya suka, mwana mosala na bino, mpo nazomemela, naza na se, nazopesa bino ba conseil. Mpo ebikisa bino. Mpo mingi naloba, loba, loba, nazosala ba retour nango. Oh, avie merci. Mpo na boye eza boye. Omoni moto na mabe, naosala livre na ngai, nayebisaki nini, Papi Ken, naosala livre na ngai, naza na besoin aide. Namoni moto. Namoni moto te. Wana kutu tiango pene pene. Mais yo, obimi na ndako na mwasi na yo, ozwaka salaire, osalaka échafaudage, ozwaka 1250, mwasi ozwaka 700, so na mosali asalaka, na bana bozala na mongo. Omeni nga na mela Jack. Oza, balingi mpe ba whisky. Mwana mwasi mpe na kati ya sac boye, pum, atalaka boye, akoti kio. Po toboyi problème na l'État, nde nonga komona awa. Yango wana. Eh, mama, l'État tolingi na biso soute. Toboyi so mama l'État. Eh, pardon. Mais yo moko oza wana obiyebi. Pardon, eh, eh, oyebi ba chemise na osombela yango wapi? Oyebi ba yoshi Ba yoshi wana place ozwa yango ozwa wapi? yango oyebi. Parce que moto ya Parce que valeur. soki so pena ezalaki ba yoji mérité. Na banzi fête wana okende, okomi ata 150. Yaya. Pour valoriser la Yaya, mwana. ba salaire na biso na poto oyo toyebi yango. Toyebi. Mondele asakanga ba poto tu. Akanga. Nga kutu biloko na kutu oyo ozotekama na kisasa kuna boye, bazoteka ngo na pasi mpo nini? Parce que chinois atondi. Abi, ya, ya, namoni, ba, nini, ya, ya, oyo, ya, ya, wana ezotula kutu ya fo ezotekama. Boniko? Sia. Totika biloko oyo. Okobangisa no motu te. Na nini? Neti nga lusata boye, Na combien na yo? okobangisa nga te. Ah, ngai. Okobangisa motu te. Tika baninga basali fete bango, soki okoka te vana na yo. Yo na mwasi na yo. Surtout bazala toujours na basi na bango, balata. Misusu azwi car na ye boye, amonaka nango pasi car wana. Essence kuta maneve, madame, tana diero, ouais. Tana vero wana, tosala masolo, ouais, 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 nini wana. Osenga mwasi mbongo, wana mbongo essence te. Bundani mbongo na feti. Et puis, trajet, hein? Bakena ba, bazo bauti ba miro, baleki ba melin, baleki mboko nini wana, nini, na mat la jolie, bazo kutana ba sima, ba province kuna. Aye feti na Paris, ye pa na ko. Aye te eloko te, essence kuta eza ngo ya manœuvre. Papa, ata yo mondo ozotala nga na sima wana. Oyebi ke eza yo, yo. Oyo ozotala nga na sikoyo yo. Omemaka, donc yo mesana komema 10 euros. Donc c'est-à-dire yo Nga na zoome nanu bien, bien, bien. C'est-à-dire, ba zoome yango. Yo. Yo. Changer comportement. Jo soka kokango ki ndoko ozo loka bato. Omesani Enveloppe ozo yango ya 3 euros wana, liboso ya nini ya bato ya scène ya bato kokweya. Okwei wana, ba bende kwei. Yango Nzambe a bon. Nzambe akobimisa Hein? ndenge wana te, mna pa enveloppe naki na omele soe, cran, cran, cran. Après émission okomona, après émission okomona changer. Loka Papi Gen aza suivi. Nayebi te ba chroniqueur baza ebele. Papi Gen aza suivi. Mingi bazotala biso Baza awa. chroniqueur ata. Nga naka tolobela vite. Eh, on tolobela vite, Kasi solo. boyeba, Eh, ouais. différent. Bete par rapport à ba différence qui Ah, ira. différence eyali. Ya Gaillard. Biso bozala ngo bakisi, bozala ba vie. Eh. Mais awa eza eloko ya solo ya Eh, Nzambe. kuna te, tala Toza baninga na bino te. Tozalaka boninga na yo. Tozalaka baninga na bino te. Banda loti lobi. Eh, ya chronique, a chronique fois te. Eh, nga na tolobela vie. Ye aza tolobela vie ya domaine, ya makila, okuti nango na source. Eh, Okomprendre, oui, hein? ouais. Place Congolais, Zaïrois lekaka, eza bongo. Définitivement. Bon, omonaka nga jamais na site mosusu. Impossible. Jamais. Impossible, Ba hein. bazalaki bake kote mosusu, ba beti ba ba Eh. ba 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 te. Awa. Akomi Awa kembo. oleka te. Awa oleka. Awa ba Zaïrois. Eh. Awa Zaïrois. Eza bongo. En tout cas, bandeko, oyo bolanda biso, heure moko boye esengaka mpe mwa tosekana, toseka boye nde toseka. Toseka te, Papi Gen, toseka te. Mais c'est un sujet où ezali vraiment Rien, très complexe. toseka te, parce que C'est un moi, sujet moi, eza ça très important. Moninga asalisi fête na ye, d'abord faut yeba ke salle wana loué yango, salle wana Ndoki. loué yango. Et puis na nsima, déjà makambo mosusu tobeta masolo ya basenzi awa. Moninga loué salle. Soko ye, s'il vous plaît, ata omeli ndenge nini, contrôle kwiti na yo ko. Soko toke kosuba compte, oyebi ngai natosala anniversaire ya mwana awa. Naloba eloko mona oyebi, tala, bo contrôler ba kwiti ya toilette, pardon. Nasi DJ na bi, lobi, sesa ba contrôler ba kwiti, toilette, pardon. Et puis l'anniversaire ya mwana, deux fois te, félicite. Merci à bandeko nyonso ba répondaki na invitation. Oh, ba bangi po, Anniversaire ya Papi mwana. Gen, non. Omoni Te. ngai na invitation te, po Te. osala lar te. Te. Yo, Basalaki. tozoka na place yango. Eh. Nga nayaki te, po Eh. nini? Nasalaki Kozala bongo na te. pesa Oui, te. et puis, ebisaki ngai. Eh. Amoni, kasi omoni ntango tosolo na bino, soki mutu, omoni ke koya bapesi yo invitation. Omoni ke oza na mbongo ya cadeau te. Tikala na yo, papa. Na bongisi kosi ya Ukraine. Loko ezalaki pembe pembe pembe, napesi nkosi ya Ukraine. Natalaka boye na madame Deni o kuna o, kasi tobenge bomi na découvert na bite. Découvert esili o te, tokomi o trop perçu. Na bilkam te, totika na leki na ngai, leki te, amasala nga po ye alingi te leki na TV. Te, na TV te. Wana te, wana te. Donc quelque part Jean-Claude Lusata asalaki yango na invité ye na fete ya mwana oyo alingaka mingi, Bogos, Bogos. Sikoyo ntango na invité ye, ayebisi nga, alobi namoni aye te, mais aye kobenga nga na ntongo ntongo ntongo, abi na ngai, abi Papi Ken, limbisanga ngai. Mpo nini? Abi ngai te, mais oye te natake mbamo. Abi te, nayaki te parce que nazali na mbongo otia cadeau te. Mwana wana akopeseka, c'est-à-dire na mwana moke baopesa valeur ebosiko. Motu oyo asesi mariage na ye, fête ya mariage ezalaka une fois. Na vie. Oyo ya elengi ezalaka une fois. Oyo babala, oyo na divorcaki na bandeli, na obala kuna na divorcaki ya yango, bafaux feti. Moto obalaki mbala moko, tata bano liboso wana obalaka wana, ye wana mobali na yo oyo ozalaki na valeur. Oyo ya nsima naka atikaka, tosalaka boye, bamona kaka nazalaka libre te, ye te. Sikoyo moninga asesi feti na ebongo nde baobi une fois wana na vie. Kotiango lichanda. Yo ye oyo otya 10 €. Mama Elodi Gen, napesi yo mbote ebele. Mama Elodi. Bosco Luyedisa. Napesi mbote pa tonton Albert, tonton Albert, mama Anita Alves, napesi bino mbote. Eza en tout cas, partagez cette émission. Makambo oyo fo esila. Oyebi ke nake même na Maroc, tokende kosala, tonde kofete feti ya tonton Albert, parce que tokende so na yo te. Oyebi ke nakamwe makambo wana, moi nanga yango te. Ngabi e, mais quelque part mpe na mwa kiyanda namonaki ebetamaki. Nzambe alimbisa, pardon, bolimbisaka eza na vérité. Na kiyanda namonaka pa nylon wana na Lagos, obengaka sachet na anglais nylon. Moko ba nylon oyandi koleka ta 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 ta, ba distribution moko koleka ta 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 ta. Okoya na fete ya bato, tovandi, ozomela mpe, omela mpe, bapesi yo te. Ngai na omela whisky eza te, whisky eza te. Mais pendant ke oyebi ke omemi 5 €, yo na bar osomba whisky 5 € na bar. Na ngande pa mbuta lombi osomba 5 € formule. Hein? Na bar kutu whisky kutu okokoka te, mais oke na feti, bahonore yo, bahonore na invitation. Oyibi na. Bahonore yo lisusu. Olingi ezalaka na pe wana bouteille wana ezalaka na sena mpo okende nango. Bahonore so na bouteille yango na bato oyo. Coup de chapeau à vous, hein. Bino bato bozwa makanisi wana ya kotambola na bouteille otielaka bato, bosala bien, bosala bien. Mo nasepeli na bino. Bato bahonore yo, bapesi yo na bouteille, yo omemela bango sikoyo 5 €. En tout cas côté wana, s'il vous plaît, essayons un peu de changer, hein, quelque part. Tala nanu quand même gravité ya, c'est-à-dire tala niveau ya fête yango babengeli yo. Ngai bato koinvite ngai na mwana Migler, Migler napesi yo mbote ebele. So naoloba nakosi, mwasi nayebi. J'étais dehors, Miguel abengi nga, abi na ngai, Migler abengi nga, abi na ngai, abi en tout cas tolobela vi fo ya fête ya mwana boye. Nayebisi ye clair, nayebisi ye Migler nde nayabona na mbongo te, nakoya fête ya mwana na yo te, nazonga. Abi na ngai te, eza nango grave te, yaka boye. Nayebisinga bi te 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 te, nayebisinga bi te, Migler nakoya te. Mais tellement atie nga pression, nayebisinga bi nakoya, mais donc nazoya kwa neti fête ya nyongo. Ozo comprendre? Nakoya kwa fête ya nyongo, mais après fête nga napesa mwasi na enveloppe. Tellement atia nga pression, parce que nafana amene biloko mosusu na voiture, mema biloko wana, mema ti naya. Après fête nakinduka, napesi enveloppe, nabi pesa mwasi na enveloppe na ye. Est ce que nakosi? Migler olanda nga te so nakosi. Migler koma na se. Omoni vraiment, bandeko, tozwa conscience, prenons conscience. Makambo tosala oyo, tosala yango mpona tosunga yo, parce que omoni quelque part ebetisa bato mabaku. Donc basekaka yo, oyebaka te. Omoni obeti mutu libaku, c'est-à-dire mutu wana asiyiki na comportement, na acte wana, na ba 10 € nopesaka, na ba 5 € nopesaka, esopaka yo. Sikoyo yango na mitunaka mpenza na bato bafingaka bato na bacommentaire. Vraiment na kibino moko, na kibino moko, vraiment bomonaka, omoni ke acte osala na acte osala wana, osala bien. Naki yo moko mpena mbongo ozomema wana, osala bien. Naki yo moko mpena oke toilette kosuba na fête, parce que sana wana balouer yango, eza ya bango te. Oke kosuba na feti, ntango yo okei, donc masuba etangi mpena tan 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 tan. Ozwi mpe ale pan ale okangi etikati wana, obimi no mpo okei sans conscience, obimi no mpo okei. Et puis taché mpe na kalbar. Sikoyo moto moko mpe oya wana mpe akoti ye, bamoni deja basi basubaki bo, ah, ye moko anyata suna suba no ya tale, ye mpe alance kaka kuna tui kuna mpo aya tui. Babimi libana kosuba pembeni na voiture. Oh, Sek Bidens, apesi yo mbote ebele, vie nanga Sek Bidens Monganga. Abi nanga Papi Geni, ozoluka place moko bosala mwa staff. Abi e okoka ngabi, ah, nakoka te ndenge nini, mwa place moko VIP. Abi rien, VIP osimba te, bazala problème na bango libanda, baobunda te, bazala bakoswana barando na bango, baa nango libanda. So bakutani, so baye awa, moto akokufa mpe awa un temps omemi ngambo. Donc bokomi ko, c'est-à-dire na moto asala staff mo bato bakutanaka, eza mo lie moko ya rencontre, mo lie moko ya nini. Ezala bien na studio. Sikoyo moye moto asala yango eza te, parce que bokoya na makambo na bacomportement oyo. Studio ma place bien, Papi Gen, tokobula ngo. Te, mais obula ngo ndenge nini? Makambo eoya, obula ngo ndenge nini? Tose déjà tote déjà tous les points sur les tables, mais ça va pas. Voilà, tokomi na suka. Suka te. Sikoyo décision ya suka. Non, tosisi te. Ngobakisa. Décision suka oyo obeta wana. Voilà, maintenant décision après avoir tout dit, après avoir beaucoup parlé, après avoir écouté des voices de notre maman qui nous a envoyé, alors on a pris des décisions sévères. Très sévères même. Et cette décision, ça va vous coûter cher. Très cher même. Alors il faut faire le choix. Si on te donne une invitation, dorénavant, il faut dire à la personne que, en fait, si tu n'as pas le cadeau, si tu n'as pas le moyen, ya koya, kanga ba yoji na yo, tiango à côté, lobaki no yoji, en tout cas, va na pardon. Na boyi, na kende hein, ko se couvert na honte. Décision liboso tozwi, eza pe kaka moko. Après décision yo lobi, hein. Désormais, à partir d'aujourd'hui, na Paris awa. Là, je m'adresse na bato yo basala ba fête. So salisi fête na yo, bato ba yelu so enveloppe te. Plus question des enveloppes na ba fête. Il faut savoir valoriser la personne qui t'a honoré. Il t'a donné de valeur. Yo na retour osali nini? C'est-à-dire na retour yo ye po oyo ki motema pasi. Mais pourquoi t'avais accepté de venir? Banda lelo bandeko bosala ba fête na bino, boyoka biso bien, toyebi na biso bino te. Là toyoba d'une manière générale, toyoba ya mutu moko te. Banda lelo ba fête na Paris, songo sasa fête na yo, koma ta na invitation, toza na besoin ya ba enveloppe te. Il y aura pas des enveloppes vides. Oui. Ne nous ramène pas aussi l'enveloppe oyo uti na ndako na yo. Non. Soki moto aye na enveloppe na ye, so moto aye na enveloppe na ye, yebisa ye akoma kombo. Et puis ntango apesa, alakisi bino kombo na ye, bomoni kombo. Apesi. Stylo. Ezala wana stylo. Mwasi na stylo. Voilà. Akomi kombo. Akomi kombo. Kaka wana kaka oyo bala mukongo bafungoli yango. Voilà. Soki oye na enveloppe na yo, ça doit être vérifié. Voilà. Soki oye na enveloppe na yo, il faut ozwi stylo eza wana, okomi kombo na yo. Comme ça après, anonyme eza te. Parce que eza te que non, eza te que non, après eza que non, bon voilà, omoni obi na fête, hein. Soki obi ka non, tokomi na era ba cadeau machin machin, après moment, balembi. Non, après moment ce que so lancé que obi, bon, il y a des enveloppes vides ici, au moins mutu moyen enveloppe eza te. De so baza kotela ko tuna na enveloppe eza te. Bata ba 10, bata ba 5, bata ba 20, ozo comprendre? Donc basuka wana. So meka mutu aloka enveloppe. Oyebi ke donc pona biso tomoni pona ko valoriser bato basalaka ba fête, pona ko valoriser bato ba invitaka biso, banda lelo Légiste Lusata lobi soko koya na enveloppe na yo, kokoma eloko te na enveloppe na yo, okoma kombo no wana sur place. Marie amoni mpena opesi bango bisou tatatatata, enveloppe na yo, ozwi stylo. Motu moko aza service moko fo ebakisama, service ya motu moko aza wana mpo akontrola baenveloppe. Soki opesi, azwi, afongo na kati. Grand frère, soki opesi mbongo na yo, okomi moto oyo aza wana, bandeko na boso oyo bosalisa bafeti, moto oyo aza wana pembeni, mwasi wana to ndeko ya mwasi aza wana, akofungola yango, kopesa Maria na maboko te. Ye akofungola yango. Soki oza wana, ntango ozotourne mokongo, okei na bayoshi na yo na maputa no, soki trois pese osali, ozodenda na bamèches, bakofungola yango. Yoka soni, ezala 20 € te, ezala euro te, à partir ya 50 oko comprendre boniko mpo motema mabe boye. Vraiment. Tolobi yango, soki boyoki malamu, soki boyoki te, bino moko. Na enveloppe tia PS, pas d'enveloppe. RC invitation okomi PS, pas d'enveloppe. Soki oza na mbongo na yo, oye nango, okoma kombo, bakomi, okomi kombo na yo wana. Ntango ozotourne mokongo kaka wana na kati ya salle, bakofungola enveloppe na yo wana, bazwi mbongo, bazwi mbongo, batie enveloppe, babombi. Ekozala bongo. Parce que après le marié, quand il va vérifier, aomona ke non, ah, JC Lusata ayaki, atanga par rapport enveloppe, atali, ah, soki olingi enveloppe, tokende yango bongo. So oboni enveloppe, oye na yo, mari akomona, amonaki nangino te, apesaki nga mpo na bavideo ezali. Mais soki oye na bula enveloppe, yebaka enveloppe nufo ezala ya kofungwama. Mamboka enveloppe. Eza su te. Papi, nti kosauve bango enveloppe, ndeko oyo, enveloppe wana kokanga yango te avant bapanza yango, kokanga yango te. Okokoma kombo na yo mpe bafille wana d'honneur baza wana. Je me répète parce que nazo, il faut toyoka bien nao balingala. So nobi anglais, oyo alakisaka nini? Na baanglais te, no balingala ni français. Enveloppe na yo, enveloppe na lingala eza nini? Nayebi te soko nini, soko mpe nini. Enveloppe na yo, okoma kombo te. So okomi wana, mwana mwasi wana aza na stylo na ye bien, ayepepe bien, opesi bamari bisou, nsima wana opesa. Ntango ozopesa kaka, fille wana mpesa kozala wana, akofungola yango. Papi, faut fungola kaka wana. Voilà, en tout cas, colère kutu. To c'est plutôt to kindoki boye. Bana France, omoni balobi eza mingi bana France, hein, surtout babi mingi bana Paris, c'est la honte mondiale. Yango na oyo azotala nga sikoyo, azosilika wana a Mario autika kokende na biso, etali biso, ata ofinga finga le chien aboie la caravane passe. Je ne verrai pas chez toi. Aosala jamais kaka na ndako na bana, ayokuta bana mwasi nabotaki kaka na ndako ya bakisi moko Mario, nsima yango osani. Au moins alonga mpa na yo te, sunde sunde, soki ofinga finga no, mais on a fait ça juste pour t'aider, mpona to valoriser, mpo topesa valeur, hein, parce que yo osopa boule trop, osopa boule trop, parce que baseka yo mpe trop. Baseka yo mpe trop, parce que moto ayebaka te. Yo ozodenda boye. Moto moko akoka. Biloko no ya Turki. Moto moko akoka aza na ye te. N'importe quoi. Olingo opesa bilamba no ata ya Turquie, olingo opesa yango valeur, hein? Comment pas ete soki bainvité yo na fête, zwa mpena ata, zwa kaka, donc ebandi na 50 €. Soki obakisa likolo, yo kaka, mais ebandi na 50 €. Omoni 50 € eza quand même, olakisi quand même. Donc na même moto amona bilaki no te, moto oyo franchement c'est une grande personne. Mais yo ozokende na fête, omema 10 €, omema 5 €, sikoyo olingi mpena obomba yango mpo bamona yo te, motema mpe na molongo oyo ozoya mpe moninga abalisi mpe Yesu. Bandeko, boye te. Talinga otala babingana, nafingi yo. Bongo eza lelo, et puis kutu on a les moyens ya kokanga même bacommentaire tout. Siko totika yango mpo totala niveau ya réflexion ya motu. Comprendre omoi biloko mikolo na oyebisi mikolo ka totika yango. Mpo tofinga mpe, tika kolongola yango te. Te, totika yango mpo totala réflexion. Pd mpo napekisaki likambo ya nabaki mobali wana, ifala abeta mwasi te, afinga pd mpo na yango. Ekotikala kaka wana, bato bakoseke kaka wana kaka. Non mais voilà, donc quelque part, bandeko na nga, tokomi na biso na suka. Ezalaki passage moko très important. Biloko tosala oyo eza, oyebi, na émission ya bacng tosalaka wana na Londres, côté moko boye ebima lokola neti moto moko moto apesi biso makambo wana. Nzoka nde eza makambo oyo ngai napesaka na ba napesa na bapreuve, napesa na baexemple, parce que tozala ngai na Tedi Mola, tokenda quelque part, natanga mpe kombo epa Dieta Kabuya. Dieta Kabuya, après lobi nango, parce qu'il y a des gens qui vérifient, hein. Yo oyeba te, okepa bato, okoti, omeli masanga, c'est-à-dire okontrole komela na yo te, aleka kosuba, aleka yo osubi, ale osali kaka mambo oyo osalaka wana. Pesa nango habitude. Osali makambo osalaka wana, obimi, okei. Après, quand la personne, ntango aye na nsima na yo pour vérifier, po fatala na toilette, bana na toilette, bana batalaka te. Aye, mama akiti caleçon na ye, asubi, abimi, akei. Donc il a confiance. Yo moko tata na mama bokontrola toilette wana, mutu moko aya, masuba etangi, ta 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 ta, bima, akei. Donc le mwana okota deya bwanyati deya masuba, yo masuba ya mama, soki ya masuba ya papa, soki ya vraiment. Papiken, babenga mpe naza na banini awa, bavoice mpona makambo ya saleté. Te, tobeta ngo. Ndeko mwasi moko alobi ke azodivorce. Mobali solo mapeka makasi. Te, wana tobeta ngo nsima. Te, nabi te. Tobeta te, mais important, c'est important parce que makambo tobeta ngo eza bon. Omoni, il faut koaider bandeko na biso quoi, faut koaider bandeko na biso. Omoni makambo oyo, toza na sujet moko, tosangisa ebele te, esala biso kilo. Voilà, tokomi na suka. Bandeko bolandi biso, vraiment botenir biso rigueur te, c'est juste pour sauver la communauté, juste pour mpona to valoriser encore communauté na biso, mpo ebele bakocomprendre te que il faut batambola boye. Bato batambolaka boye, bato batambolaka boye te, faut tambola boye. So babengisi yo na fête, banda lelo ça sert oluka enveloppe. Soki omoni ke 50 wana eza te, mpo kokoki kaka yo na madame na yo bomi na bomi ata 50 wana, esa eloko ta, po eza teke yo fo 50, ye mpe 50. Couple 50. Te, na ndenge mabe te, te, tobanda no wana, tobanda no wana. Topesa valeur na nzoto na biso. Ezela, tobanda no wana. No, d'abord mbongo babebisa bebisa na bachike. Tobanda no wana, tobanda no wana, tobanda no wana. Commençons d'abord par ça. Kaba Nzambe azongisela yo. Te, na bien, tobanda no par wana, tobanda ata wana mwa 50. Wana bana boye, 60 € esila, 80 € na McDo. Esilaka ko. Wa sombi sombi sombi. Esili, ovandi mpena, botala bano basisa carte nyonso. Osombi boye, papa mwa okuna tourner boniko. Donc prochainement, je crois bato baza koorganiser bafeti lelo, biso tobikisi bino, boluka mpe biso, boluka mpe biso, bobakisa biso ata mwa mwinda, bobakisa biso ata mwa caméra moko, bino bato ya bafete, parce que banda lelo, zwa émission oyo, kata kata baparti, tindela yango bato nyonso, fo bayeba bakendaka feti. Église kutu baloba bakendaka, bayaka ndako na Nzambe maboko pamba te. Ebongo yo sikoyo olongwa na ndako na yo, place moto alouer salle na ye, afuti bafille d'honneur, alatisi bato. Na basaka Gucci baza nango, tala saki kitoko baya basi asombi cher. Et puis tokoya lisusu, bino bato bokendaka kozwa baemporte te. En tout cas tokovanda émission moko, tokovandelaka po fo esila, po c'est la honte, c'est la soni moko nango yoka ya kosala. Bolekisi, balekisi. Nga bapesanga porte na boya. Balekisi. Na boya mpo natali valeur na ngai boye, nabi te. Balekisi. Nazalaki mpe nasala. Te, ekoya nango. Te, nga naboyaki. Te, zela, te, na zela, pardon. Bato batalanga. Te, ata une fois, ata une fois, ata une fois, ata une fois mo vite fait, mais oyo ekomi mpena habitude. Te, biso lokola toyebani boye. Elekisi. Kamera ozwa ofilme, ata Zairo, ata Zairo azwa soso te. Voilà, merci de nous avoir suivis. Je crois que c'était important de faire cette émission parce que Makambo na Ukraine. Tokutani nango mwa ebele, donc nous voulons vraiment sauver la communauté et tolakisa bandeko ndenge ya kotambola, parce que eza te biso toya danger, mais Nzambe asalaka grâce na ye à qui il veut. C'est trop. Nzambe asalaka grâce na ye na moto oyo alingi. Donc soki oboyi koyoka biso, bon, yo continue. Je crois que ata oboyi, oyoki biso déjà et puis ekoti yo. Soki ozalaka na banzela wana, change toi, yeba kovaloriser moto apesi yo mpe valeur. C'est important. Yo mpe mokolo osesa, parce que ezalanga tour à tour, mpe mokolo mpe osesa fête, po so omemi biso mabe, mokolo yo mpe osesa fête, sikoyo bayeli yo badi bana baenveloppe wana mpo oluka so biso te. Donc c'est-à-dire tosungi tout le monde, tout le monde asalaka fête, tout le monde asepelaka, c'est-à-dire tosungi bino. D'ici là, merci. Bosco Luyedisa, yo so nakangi yo. Ana Ukraine. Mais nabai déjà, Bosco, soki Poutine anyati yo mangituka kuna, nga na osala matanga te. Ouais, voilà, Bijou Nzanza, Bijou Nzanza de London. Shani Lusata. Ah. Shani Lusata. Mboli Sassi de London, Mboli Sassi de London. De longue date. Merci mpe na moto afingi nga wana na APD. Sans oublier nasala moto mo plaisir, ye mo mpe ta mosusu elekela ye Mbo Jordan Air France. Mbo Air France. Ouais. Mbo Air France. Babengaki Dechoc. Dechoc. Dechoc Air France. Moto na ngai. Tokomi na suka. D'ici là, portez-vous bien. Hein? Maître Bobo Van Damme. Masa na ngai Bobo. Hein? Masa na ngai Bobo Van Damme na Belgique. Bobo napesi yo mbote ebele, moi nakanisi yo, nakanisi mbala moko ba maître Fide, nakanisi bana Ngaba, nakanisi maître Mouze na Afrique du Sud. Partout ba na Afrique du Sud, bolanda eloko ya ba Drinks Kangiko, ba Lison Mbata, Saint Kitoko nakanisi yo, nabwaka pe batu pe quand même émission yo, nabwaka na mwa batu, hein? Ba Benjamin na Santanga ba kombo na bino, na transforma nani, napesi mbote ba masa na nga Teddy Mola quoi ça sert. Obwaki nga te. Hein? Et JC Douce. Ah, yo pe nabwaki oyo vraiment. Nabwaki, napesi mbote encore pa ya, napesa mbote pa nani? Ah. Washington, Washington, Washington. Na ye ratarata. 4 fois prêtre. Ye ratarate. Oh, na leki ya zate. Na Munich. Ti lelo na mona te pardon. Oh. Te pardon. Eh, na ye te pardon, na ye te. Na ye te pardon. Na ye te, ye na ye te. E ba pino Agostino wana. Hein? Carte illimitée. Papi Leroy, carte illimitée, formule ya suka. Ya suka. Naomona pe mbala moko bana mambo ba Mireille Matondo, naomona ba Elise Moranga, naomona ba merci ko la première dame ya Gobelisha. Napesi yo mbote ebele. Bon, mabanga pe koki parce que nabwaka wa bato pe mingi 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 te. Tosali ndenge wana. Donc yo moto ozotia ba nga nazo répondre. Qui débarque là, Yahweh Munga. Qui te présente là, bien coiffé, bien rasé, bien parfumé quoi. Classique Dior, business class la vaisselle, Mississippi, Japan, Mireille la japonaise. Mpe Malenga alula na ye kolata, Cyril Ekina alula na ye Moskino, bongisa bango kwa. Mati Lumbe, le sénateur Paulo Kidilu, JC de Molokai, Mika Montero, Léopard de la Sapa, RDC. France, champion du monde. C'était l'équipe de France hier à Topanzara tout. Yo, Marcelisio, Yaka, Philomoni Kosolola. Cyril Kina Mfumu Kimbangu, Patrick Meka, il était comment? Chinois de Kin, Chinois de Paris. Paris Gori Malenga, Trésor Ngando, Papa Yoyo. Sans oublier Cavali, Patrick Mambuku. Pe toza pe na Roger Mulumba, mais ye aza na mwa côté, aosala mwa masolo ba nini. Ozela na style oyo bino bolingaka ya Molokai 100%. Lokole. Lexa. Ah, yote. La Tousa, ya le vieux loup. Ali Chana, le grand Libanais. Ye mei quoi. As de la Courunta. Donc, aosalaka continuité ya masolo ya Papa Wemba na ba petit na ye nde alakaka na ba masta na ye. Oleka wapi yo? Oleka wapi? Oleka wapi? Soki ya te, oleka wapi? Moi, alobi, hein. C'est bien moi, Barigo Rife Malé, élève du maître As de la Chorale, si alobi tout. Équipe ekufaka te. Équipe ekufaka te. Ye moko sino muku As de la Chorale, élève du maître. Si alobi tout quoi. Masolo ekangami quoi. Ocha ba prêtre à Paris quoi. Ici c'est Paris. On ne parie jamais dans Paris dit. Kunga c'est vidé ma. Barigo Rife Malé. Toujours. Yo. Yaka. Yaka. Lakisa. Lakisa. Yo. Yo. Yaka. Yaka. Lakisa. Lakisa. Ah. Yo. Allez, vous allez, vous allez, vous allez, vous allez. Léo Mondele, Claude Mondele na Japon. Kechi Lolwa, le boss de boss, Claude Vekiala. Itela, Asi Gigolo, Japonais Okito. Bobe Bobasora. Malenga. Aka Igo. La Trésor Parigo babi Japon toujours ye. Omoni mambuku. Omoni. Il fait malin. Paris. Paris bana kin. Le pas de la salle. Ça veut dire que l'équipe de France est danger. Donc comprendre élève du maître. Bana ngo. Toujours na bango ba forme toujours. Babi toujours pièce il faut ezalaka toujours. Pièce okozanga te mpo yanga ya mamba Paris. Didier Mbwemba, il est Maïno, le mannequin de Paris. Claude Moussaï et Nangani na Moussaïrette. Gino Kamukote, le monde à part. Na Bundes, Ousmane Luvunga. Ilipoli Kikufi, Lika Sangwa. Simon Gomes Bamba, Odrino Muzumbo. Chancelvie Malenga, Isa Isabelle. Elengi ya libele ya mama abotanga eleki baresete nyonso ya bacordon bleu nga nalia ata mafuta tomati ezalaki te kasi yango elekaki mosuni n'elengi banda yokenda apeti esilanga nakoma kolia kaka mpo nasepelisa monoko e Ma Monique, nga mwana nozinako nazolela yo paix à ton âme mama. Mateya ya mama ezanga bilete to minerval kasi eleki baleson bametre baprofeser bapesanga mama soki ozalaki kaka na bomoi mbele nasengi batia yo ministre education mbele bapake baprison nyonso bakanga mbele kutu mutu mabe azali te. Bapeti ya papa Wemba le vieux Mayas.